Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Oyele! Ombaze! Bino mokolo! Yangalala! Esengeli esengo te! Kiesevene kieseke! Saikoka saiko! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tozongisi mpe merci. Bapapa batikela biso programme monene. Bakoko na 21 balongaki, batata na biso balongaki. Sikoyo biso bakoko tokolonga te, tokolonga te. Tolandi mateya na biso, tata pasteur ateyi biso, alakisi biso mingi makambo oyo ezali te. Soki toyokani, tosaleli makambo wana, pasi na biso ekosila. Po soki totali bien, likolo eza ya biso, se pe ezali ya liboso. Bongo be bongo te? Likambo ezali wana tozoyeba yango te. Adam et Eve basengaki bolimbisi te. Biso na esika na bango tosengaki bolimbisi. Tata Nzambe asali mokili na biloko nyonso na mokili na maloba, kobanda lundi ti vendredi. Mais na samedi nde asalaki biso bato, asimbaki na maboko na ye, alongi mpe mayele na ye atii biso na motu. Mais tozososola te, toza koyeba te. Adam na Eve bazalaki bato moindo. Likambo eyaki koyebana après. C'est vrai mpasi, pamba te punition ya moto moindo 4400 ans. Tozalaki na libulu ya monene. Tata Molimo Santu, Tata Kimbangu, abimisaki biso na libulu wana. Ntango ayaki, abundaki etumba 21 akangami. Kokangama na ye, alobi mpo loposo mwindu ebika. Elelo oyo makambo tozosalela lelo ezosenga nde boyokani. Nzambe atiaki biso na Afrike mpo na nini? Abraham abotaki mwana moko Isaac. Isaac abotaki bana mibale. Boyebi nini? Oyebi te? Voilà. Esika wana nde makambo ezalaki. Mwana ya liboso Esaü, ya mibale Jacob. Na ntango wana moto na moto na mosala na ye. Esaü chasse azalaki kosala mpo na kolesa tata na ye. Jacob azalaki na ferme kolesa bantaba. Bangombe, bameme. Sikoyo Ezawu alobi, Nga miso eza ya kokufa. Yo yaya yaka, natikela yo mapamboli. Nalobi boye, Kende kolukela nga nyama ya nsuka nalia, natikela yo mapamboli. Lokola mama na bango azalaki wana, mama Rebeka ayokaki makambo wana. Ye alingaki mingi Jacob. Ayebisi mwana na ye Jacob, luka meme to ntaba nalamba mpo tata na yo alia, alingi atika mapamboli, azokende na ye. Ye mpe miso akokufa, ye tata. Mama alambi supu, apesi na Jacob, kende opesa tata alia. Teke apesaki biloko ya kolia, makambo nde ebebaki sika wana. Pouvoir eke epai ya leki. Ntango ayaki asali supu na ye ake kopesa na tata. Ye alobi, Ah! Leki na yo azwi mapamboli, akei. Yaya alobi, Me likambo mosusu ezali te mpo na ngai? Likambo te. Ye alobi, Mabele oyo nyonso eza ya yo. Biloko ya talo eza kuna. Biso toyebi ke tolobaka Yerusalemi etondi na le na nini na miel. Elakisi ke ya likolo eza ya biso, ya se mpe ya nani? Toyoki ke pasi eza na est. Oui, pasi wana Biso nionso toyokana pamba te Tata Nzambe asi akabola bato na bato eza mosala na bango basalaka. Kuna na Goma madesu ewutaka kuna bongo bongo te mbisi ya mayi nyama zamba biloko ya kokauka. Soki bango baza na mpasi, biso mpe toawa tokozala na mpasi. Na bafeti oyo tozalaka nango, tozalaka na mposa madesu bato nyonso balia. Kuna tokomi na problème, banzela ekangami, tokovivre ndenge nini? Biso tosengi kaka mabondeli. Makambo wana esila bi esila te. Lelo oyo richesse oyo toza nango na rdc to na Afrique mpo na kolesa mokili mobimba, kasi makambo oyo ezoyela biso eza malamu te. Tozosenga mabondeli, mabondeli Tata Nzambe aza koyoka yango, kasi etikali biso na biso toyokana. Bongo nde bongo te? Soki toyokani likanisi moko, tozotosa leta, na ntango wana likambo ekosila nango. Kasi soki tozoyokana te nde ezali mpasi. Nzete ya linioko euta wapi? Na Bresil. Biso tolingi fufu mingi, bakwanga mingi, me nzete nango eutaka na Bresil. Manga mpe euta wapi? Na Bresil. Biloko na biso mpe etambola mokili mobimba. Donc toza na Bresil na rdc awa na Afrique biso nde toleki bongo nde bongo te Nzambe esi akanisela biso mais souhait na biso souci na biso tolesa mokili mobimba liloba ezalaki na papa Mfuma Longo nde yango wana tosala misala tolona tobokola tolesa mokili mobimba mais na boye moyen makambo etambola ezali te. Tokomi bloquer, makambo nyonso ezali mpasi. Dirigeant, boya koyembelanga nzembo oyo boyembaki na ntongo, kolakisa ke ata tosali nini, Nzambe akosala likambo. Makambo nyonso eza na maboko ya Tata Nzambe. Oyo nyonso tozomona na miso, na suka likambo Nzambe akosala likambo. Tozali kolia, tozali komela, me Nzambe azozela biso na likambo. Ye akotika biso te. Oyo ezali message. Nzembo ezali kobondela mbala mibale. Lia na yo, mela na yo, kasi oyo ya Tata Nzambe toyebi yango te. Ye ntango akoloba a mpasi ekozala. Merci dirigeant. Likambo bapapa balobaki na biso boye, biso tokei, botikala kotonga Yelusalemi. Eloko tozowelela, tozongela place na biso ya liboso, mpo toyebi ke Adam et Eve babebisaki biso. Tosala makasi tozongela place ya liboso. Ndenge tolobi, Nzambe asali mokili de lundi vendredi, biloko nyonso na maloba, kasi samedi nde asalaki moto, Adam et Eve. Adam kutu, Eve après. Biloko nyonso, mokonzi nango yo moto. Alobi na Adam: pesa nkombo ya banyama, pesa nkombo ya bambisi, pesa bakombo ya banzete. Yo moto osalaki yango, yo moto pesaki bakombo ya biloko nyonso. Mpona tobebisaka pouvoir wana, elongwaki yango. Bapapa balobi tosala makasi tozongela place na biso ya liboso. Me boyokani ezalaka te, bamosusu mpe balingi kosambela te. Programme soki ezali, ah, makambo pamba wana. Me lelo soki tozongi place na biso ya liboso, nyonso kosenga kozwa yango. Yango papa Mfumalongo alobaki ete tolata saki. Ngai nakokende kozwa eloko wana, kasi na lonzoto oyo naza nango te. Tomonaki akendaki Swisse. Kuna nde atikaki biso. Papa Kisolokele kuna na Belgique atikaki nzoto. Alobaki na biso biso toza na koswana, toza na kobunda, toza na koyokana te, likambo moko eza te. Alors yango nde likambo ya mpasi mpo na biso. Sikoyo toye mpo na botongi ya Yelusalemi, naye kozwa biloko ya bankole. Tokopesa nde tokopesa te? Boyeba ntina likambo oyo batata batikaki yango tozosalela. Tozalaka ebele mingi bazongi nsima. Biso tozo continuer mosala, to continuer kaka esika wana, tokokisa mokano, makambo oyo ba tata balobaki na biso esalama. Nalobi mingi, nasengi bolimbisi. Toye mpo na kozwa biloko mpo na botongi. Le 6 avril, chômeur paye, tokoyamba bapaya bakoya mingi. Mopaya batalelaka ye wapi? Na elongi? Na libumu? Tokopesa be tokopesa te. Nga sikoyo nakomi na suka, tokotala defile bokosala ba cadeau. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Lelo lelo mokili moningani solo lelo lelo mokili moningani ye likambo na ngai nalobaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili e mokili mozali ya koningana maye manso malobamaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili e mokili mozali ya koningana lelo lelo mokili moningani solo lelo lelo mokili moningani ye likambo na ngai nalobaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili e mokili mozali ya koningana maye manso malobamaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili e mokili mozali ya koningana lelo lelo mokili moningani solo lelo lelo mokili moningani ye likambo na ngai nalobaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili e mokili mozali ya koningana maye manso malobamaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili e mokili mozali ya koningana Banganga nzambe mpe bango bapesangani kobungisa ngai kimbangu na ndoki bato na solo kaka basangani kobungisa ngai kimbangu bakonzi ya mokili bajali koluka kobundisa ngai kimbangu nani ajali na nguya ya kobongola oyo nzambe alobi Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Ewului, Embazi, Bilungu bia Kului, Yangalala, Esengo bi esengo te, Kiese voka kiese kui, Tsai voka tsai kui. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Oyo toyebi biso nyonso. Soki bomoni ngai nayeki Kinshasa, naye koluka nde biloko ya mosala mpo na botongi Yelusalemi. Lelo toye tosala makasi biso ba jeunes, ba tata, ba maman, tosala makasi ba mouvement. Ingénieur asala ba devis na ye na ndenge ya kosala misala wana, naye kozwa oyo ezangi me nazomona ke oyo naye kozwa devis ezali, liste ezali, tokoyokana na banguta tokabola oyo tobanda koya kopesa na ba mouvement na paki mpe aza na kati na afke mpe aza na kati bongo mpe bongo te mpo tokende lombango ba barre de fer mpe eza na kati ba mabaya mpe eza na kati makambo wana esengeli te mpo tokende mbangu tokabola biloko na ba mouvement groupe groupe yango nazalaki nango lelo naza na motuna moko na ba surveillant ba ancien mpe baza na bango sali oyo bopesaka liboko etalika na likolo elakisi nini? Pied gauche. Papa atuni biso motuna, eza question théorique, toyebi yango malamu, to répondre ndenge toyoki na monoko ya Nzambe, mokili mobimba eyoka. Sali ya ba surveillant ekolakisaka nini? Nzambe na biso, sali na biso ba surveillant ekolakisaka Nzambe na likolo mpe na nse. Manso tokosenga se na yo Tata Nzambe na biso. Yango wana tina ya sali na biso Papa. Na ya likolo na ya nse ya banani? Ya biso. Biso banani? Eh, basurveillant kaka te, bongo biso. Mbuta moko aya ko répondre. Ah ba nini? Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe na biso, Nzambe ya bakoko na biso, ebandeli pe suka, ya likolo pe ya se, yo nde okelaki yango. Okelaki yango mpo na biso. Tango osali makambo nyonso Na Liloba. Mokili mobimba oyo esalami na Liloba. Suka na yango na mokolo na poso, oyaki kosala biso bato awa na se ya tango na image pe ressemblance na yo, awa kaka na Afrique, na mboka mosusu te, na nkamba Yerusaleme ya sika esika ovandi, opesaki yango olobi mutu. Pesa kombo na biloko nyonso oyo ngai nasali, yo nde moto okopesa kombo. Na nguya mpe lolendo na yo, na pouvoir na yo ya bunzambe na yo otiaki na kati ya mutu, mutu nde apesaki bakombo ya biloko nyonso toza na se ya tango. Elingi koloba ete biloko nyonso osalaki yango ya likolo na ya se ya biso bato nyonso tozali awa na tango na se ya tango osalaki na image mpe ressemblance oyo Nzambe na biso. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Amen. Oui, ya likolo ya biso, ya se mpe ya banani? Ya biso. Banda Tata Nzambe asalaki mokili, alobi kaka mbala mibale na na wapi? Na Israele ya liboso. Ya mibale wapi? Ya biso bakimbangisa awa na, eh, na Afrique mpe mokili mobimba biso bakimbangisa. Alobi na Nkamba, alobi mpe na Israël. Elakisi ke biso balobi totonga Yerusalemi. Parce que balobi ke ya likolo ya biso ya se mpe ya biso moko. Ngai naye kozwa biloko. Tokopesa bino tokopesa te. Tokopesa. Tokosala bino tokosala te. Tokosala. Papa azalaki kolobela yango mingi. Ya likolo eza ya biso, ya se mpe ya biso. Nzambe alobi bino loposo mwindu, nga moko nalingaki natia bino na Afrique. Toza na Afrique be toza na Afrique te. Tozali na Afrique papa. Be tomoni na Afrique bomengo ezali ezali be ezali te. Ya ebele. Bongo ya banani? Ya biso. Ah. Yango tozoloba tozalaka ya koyokana kuna balobi boye kuna balobi boye non biso nyonso toyokani totosi leta Likambo nionso tokozonga na kimia. Toyokani hein? Ingeta. Oyo tozosala kobomana non. Nzambe soki asiliki biloko nionso ebungi. Diamant elobaka te. Diamant eza na misu te.